Koffi Olomide est plus que prophète en son pays. Originaire de l'ex-Zaïre, il est un musicien reconnu sur tout le continent africain noir. Pour le qualifier, on utilise les surnoms de Papa Bonheur, Papa Sucre ou encore de professeur des élèves, voire de Tino Rossi africain. Il est entouré de sapeurs, membres de la SAP, SAPE, Société des ambianceurs et des personnes élégantes. Disons que ce sont des costumes brillants, chics et chers, auxquels Michel Monpontet et Madi Diawara n'ont pas été insensibles lors du concert unique que Koffi Olomide a donné à Bercy, à Paris. Depuis 3 semaines, venus de Kinshasa, ils vivent autour du roi Koffi dans cette salle de répétition. Leur défi, transformer Paris en capitale du Congo, une nuit durant. Dans 24 heures, ce sera Bercy. Et pour la première fois, une star africaine qui va tenter de remplir les 20 000 sièges. Le tout sans avoir jamais fait la moindre émission de télé en France, ni la moindre couverture de magazine. Et pour la première fois, une star africaine qui va tenter de remplir les 20 000 sièges. Le tout, et pour la première fois, une star africaine qui va tenter de remplir les 20 000 sièges. Le tout, et pour la première fois, une star africaine qui va tenter de remplir les 20 000 sièges. Le tout, Bercy, 23 h, les femmes et la mode africaine ouvrent le bal comme un hommage, voire une invitation. Devant 20 000 fans survoltés, la fusée Koffi peut atterrir. Paris réussi. Le concert s'est achevé à 6 h du matin, quand on vous dit que les absents ont toujours tort. C'est les mêmes personnes, bazali ko dénigrer mon père, ko finga mon père au matin, midi, soir, bango wana kaka, ndoto zomona bango, baza, je confirme, malgré yemoko, abembanaka pour ne pas que Bob ça imagine même vis-à-vis à la sponsor bazaka la bango parce que le même sponsor, le même mais sœur wana bazaka ka même bateau bazala ka côté à mon pao. Cela veut dire que non, bala touchaka. Dans le bien le côté, ba touchaka rachou, ba touchaka moto à l'action zelaté. En plus, il faut faire attention. Moto a peso mai. Ata sali mabe, gumba mukila, tikaye. Je me suis écouté en Anzela, à commencer à casser avec ma bé, à couper ce bonjour. Donc voilà, c'était juste pour ramener ces preuves aux allégations que j'ai faites dans l'émission avec les experts de l'info. Comme ils n'ont pas pu mettre ces vidéos-là, je suis revenu rapidement pour apporter les preuves de ce que j'ai, des propos tenus qu'on a. Donc voilà, c'était juste pour ça. Respect aux icônes. Et aux icônes d'aujourd'hui, ne touchez pas à nos icônes. C'est ça le concept. Ne touchez pas à nos icônes. Dans ce cas-là, vous ne pouvez pas dire que non. Via la non. Travaillez comme les vieux. Les gens albums ont déclaré que via la musique jamais. Comment on a 25 ou 26 albums via comme tout le monde a générique. Tout le monde a featuring. Bon, on a fait de la via ticket la musique. Malgré moko via ticket là yo ça ne va pas non. Bonjour, salut fidèle abonné de JK TV News et bienvenue dans l'émission d'Abisso. Tout le Bélanio sont à de le Bélanio sont merci à vous sur pour s'abonner pour liker l'émission d'Abisso à chaque fois à chaque moment et merci partenaire d'Abisso il y a une JK TV News votre partenaire et soyez le bienvenu merci d'avoir abonné d'Abisso ancien étoile. Et merci pour la confiance et l'opportunité au mécène des gens d'Abisso, comme on a vu sur la bande, on a vu nos ordinateurs, la télévision, et merci à tous les diasporas. Et voilà, aujourd'hui, on a fait une émission la JK de la presse et la maman de la chose communicative pour le gouvernement, pour la marque de l'Abisso, il y a mon pas au consul, voilà, et avant la côté de la piste, mot de la Baonius, la Rachel Mandé, Baonius, va partager la émission, on va commenter, on a vu les gens, on a dit là, je vois. Déjà, merci pour la commentaire, on a eu pour l'encouragement et pourquoi pas d'agir. Ma commentaire, on a vu les gens qui vous ont tellement épilé, merci, Nabi Noyo, Sovala, Famousman de derrière la caméra. Ce que vous allez à la Majimo Coco, bonjour et bienvenue, maman de la nation. Merci beaucoup, Rachou, merci beaucoup, Naba Étoile. Bonjour, Naba Kofifile, Naba Kofiette. Bonjour, Naba Tigre, Naba Griffe, Naba Tigresse. Bonjour, Naba Gaulois, Naba Gauloise. Bonjour, Naba Moureuse, la bonne musique. Bonjour, Naba Kinyoso, Balinga Kajika, la mère des nations. Merci beaucoup, Naba encouragement, Nabino, Naba travers, Naba commentaire. Ensemble, tous en Nabino, parce que rien à dire. Bonjour, Nayemo Kosongambeli, Quadraman, de Vieux Rambo.
Ilongona, la reine des reines, la maman de maman, Maman Si, la mère de tous. Voilà, maman Taïfa Jika de la presse, Bonini, papa, pour faire le milieu de maman Simbi. Papa Olomide. Oyoki ke kombo ne simbite hein. Papa Olomide, kombo ne simbite. Bon. To ke na ngoka na ndenga vieux mo pao, hein? Vieux na biso bogar, vieux na biso bogar. To ke na ngona ndenga bongo. Sotoke kota Maman Si, la reine des reines, la femme de quelqu'un, la star, meilleure voix féminine en Afrique, la star du moment, oya yembisi, alelisi, la papa loko la bagaiton kelulu, ba leli, ba lobite, oya makamu mususu donc, namboule, Maman Si, tout le monde d'accord, oya boyi, ozomona loko la grande sœur Sidonie alobi, nazana ambara de choix na ebité na kopona nini na otika nini. Donc couple Olomide, couple ya bastar et kitoko eza bien nyonso eza wow et apposé. Eza kitoko musique ezotambola bien banzembo nyonso. Oh, Jika na linga kata mo mukete koyo ko bi question moko ke Maman Si lekera azolelisa batu nyonso, azolelisa batu nyonso na nini et par rapport à nini azolelisa. Oh, mais na bandule te ya, na ndule. Maman Si soka lelisi eza na ndule parce que or ndule Maman Si akolelisa mutu te. Opposé question kitoko. Maman Si alelisa batuka na bandule. Tango oyoka bongo soko za na ba chagrin d'amour. Ba mikolo ba yebi, oza déjà donc oza déjà majeur comme il faut dire. Rachel oza déjà majeur. Voilà. Donc ata mikolo ba yebi que déjà tango ozo ka voir Maman Si, eza ko pénétrer, eza ko kota au-delà. Il y a mitema obi que non love touchaka biso na kati ya mitema. Donc batu nyonso bazana problème ba love tamba oyo ka Maman Si ba olela. Or ça Maman Si akolelisa mutu te parce que ba obalela keza banguna Maman Si. Elle c'est la reine. Afandi na trône akotala ba mbolo. Eza le fandi na immeuble otala petit malala yakana malala. Ozomona sikoyo za reine. Reine akolelisa batu te parce que za reine d'abord ya boboto. Côté Mindule. Merci beaucoup, Jika de la presse, pour la réponse. Merci beaucoup. Donc, on a des jeunes qui et mon pao assis déjà. À ça, déjà, musique, on l'a vu qui est dans la légende. Dans la légende, à ça, la musique, et mon pao, donc, on a succès et si la terre, et ça, on continue, donc, on a petit bazol et la vie. Succès, article la paix, biso, to c'est là bas succès, tout ça, et ça, mais maintenant, on a regretté, hein, sans blague, Rachou de la presse, on a regretté fort, Koyoka ke ba jeune ba olela. Ba jeune ango na ebité Rachou parce que il est le plateau, ba jeune ango ba banduliste to ba jeune balamuki. Mais ba banduliste ba jeune ba banduliste ba musicien ba ko le succès et mon pote qui là bango pesi ça tu vas c'est quoi Fabrice Manda Seki na bela Seki ba le bien ba jeune banduliste ba olela oui ba jeune banduliste ba olela ba na makila ba 25 ans ba 30 ans ba 40 ans ba olela oui viens pas olela sabango ba olela ba olemba te songa mbeli abeta likofito so beti et tout yoka et panzio na menga babete donc na ngoka normal il faut balela mbona zongi sérieuse na koloba keno likambo ezo ya mingi likambo ezo beta matro likambo yo bato ba olobela ngo mingi bandeko bao balandaka biso bao balingaka biso bao baopesa biso bolingo mpona kolanda fidélité ya mopao mokonzi songa mbeli kofula muda ya kotika mutu te aya otika mutu te atanga baitidi na ndenge bato nyonso batanga baiti basala baitidi na bango azalaka mpe na bambition ke lelo akozala mpe parmi baministre pourquoi pas président de la république mais un certain moment amonaki bili yeke kote bulo mais nzambe apesa ye mosala ya kokoma aye korezoner lobi te na kokoma kaka te fonga na yemba abi te na mitie koyemba cela dit ke ntango mopao alobaki mama mi akotisaki nga kelasi natangi kelasi ya malonga nakendaka mikili ya poto tongo nazalaka déjà français tongo mais malgré nyonso wana nga fona yemba. C'est là où je te dis Rachou
na sala la émission to na lobaka na émission en même temps na pesa kapé conseil dans la vie au moment to fandi boy Voilà. yo oko décider ni les meilleur pour na yo Voilà. mutu nyonso akoma majeur bako décider pour na yo te soki mutu wana sali likambo c'est que sali yango na volonté yango komona na mokili ya bapaya mutu à partir ya 18 ans soki asali mbeba bakangaka ye mbala moko parce que asali yango na ame conscience na ye ke na sali mabe alors kofele mide akuta na monde ya musique aza mwana moke akutana na bakulutu ebele oyo lelo baza lisu te Voilà. akutana na bato oyo tokobenga balégende peu importe baza na classement moko te na ye mais baza balégende parce que bazali bato oyo bapesa bajeune ya kilelo bapesa bilenge misusu ebele elengi ya kokota na mondi ya musique mopa akutana na bango mais comment mopa akutana na bango aleka avança ba on nzamba sepela ko so milimo na bango aswa bango mais mopa wazali ko continuer yo kamisi à l'époque ya papa wemba na mopa makambo tozomona lelo ezalaka te ezalaka. Il y a un grand homme qui m'avait dit un jour, papa William Okende, que Kofi Olomide, si vous ne savez pas, moi je peux vous rappeler parce que vous avez bana. Kofi Olomide, histoire naïe et bandi le. C'est un musicien, oyo, chaque année, azalaki na combo, babanda ko bengele, pe combo wana ezalaki ya mafinga. Peu importe ce qu'on peut dire aujourd'hui à Kofi Olomide, ezali maya komela. Alors malgré tout ça, et tikali ko balola mopa wote alewa na idéologie na en tant qu'induliste atikali ko mona te que papa wemba sali bas succès mondial nana c'est limité te ya sala ba double Zénith azo ba trophée na ba trophée soke na ndako ko folo mbe ba musuna ebite soka ochango soka tongela ngo chambre ka ba trophée ti ende na mona bato balengela ka bakoma ba mawelisa ba trophée nga ele bangisa ngope na kama ngabi monde musique yango seke kufa mais malgré tout ça akoka koloba keno nazali boso ba vie na banga alobaki keno je vais m'affronter c'est là où moi j'aime Inosbi laisse-moi te dire la vérité voilà. C'est là où moi j'aime Inosbi Inosbi ne regarde pas que mon père songa mbeli légende d'Afrique azawana te mon père affrontaka abi c'est mon papa aza légende na mboka na biso mais côté ndule ngana na Afro Congo number 1 alors baka côté ndule ngana otalela mutu te naka inosambe na andulise ya siri no sakolo bakena mo pa fatike la bango parce que innocent a kota mondialement légende a kota mondialement donc bende la mboka c'est pour cela mona ka mo pa benga kaye Michael Jackson ya musique ya mboka na biso espoir ya musique ya lobi mutu akota na monde ya musique atikala jamais ko se prendre to ko sala baninga mabe po ya avancer te ba petit zela chéri ba petit bokanga mitema bobeta ndendule parce que ministre à cause de la jamais porte-parole en Ndulise le jour où Ndulise a commis qu'on porte-parole en Ndulise yeba ke ndule na yesa nini ekei et loko yesa la bile même na zo ya otunga mutuna très important et loko yesa ba petit balela et loko yesa ba petit ba koma ba kowe la balo ba ke vieux mo pa tika rango musique ba oyo ba lisusu ba salate parce que bami komisaki batala ko ya ba musicien yo na monde musique comment komisa la tala respecter ba kulutu respecter ba musicien mais comment matala ko musicien oninga na yote je suis dommage posez la question na machine on a la taifa toza kana question moko na pour juste na mekape ko comprendre et le mot très important que ba musicien ba comment ba porte-parole musicien est-ce que ça va musicien oh ba comment porte-parole bien sûr. Bien sûr, bien sûr, ma chérie, bien sûr, bien sûr. Au moins, le musicien tout. Oyo, abandaka carrière, mais elle abandaka pas moto. Alobi, le long na zabo na décidé na komananga tchakou likolo ya kolobela mutamsusu. Je vous dis la vérité. Kolela te que non, ba kofela mide ba si ba koli ba tikela biso nga d'abord na koloba avant na zongela na kota na profondeur na mutunu na yo nga na koloba ke bango ba koloba question wana te na o répéter ngo chaque jour même na ba live bango ba continuer ka na koloba ke via sila pourquoi ba koloba ke via fatikela ba petit bazo banga nini bazala wana
bamona Kofi azana bomoi akufina nte ce n'est que le début bazala wana babanga te ezana ba musicien o bakoma ki lelo ta boye ko se rattraper eza déjà trop tard ba misusu bakoma ba chayer ba misusu bakoma ko yemba banzembo zo bate azo yemba nzembo nini ma chérie biso na monde de journalisme to ba réalité wana comme il faut musicien to sa bakulutu zala na sima bakulutu si s'agit ko senga featuring na bakulutu senga featuring na bakulutu mais ko zala jamais porte parole ko kende ko binga bitumba o eza ya yete ono ya musicien mususu voilà place lelo bokoma ko lobake no ba vie batikela via ko tikela bino te akozala wana bo changer maloba te bino ba continuer na langage ya ko lobake no via sila pourquoi bino bo lobake no via sila au moment où bozo lobake no via fatikela ba petit bakol a tikela ba petit via zambuliste a kufa c'est normal. Normal vie à continuer na succès na jusqu'à ce que ba jeune bazo. Mon pas waza. Ba jeune bazo sami. On souffrir. Ah, on souffrir parce que on va que jeune mon pas au succès aussi la vie. Ba jeune bazo sami. On souffrir que mon pas au mon pas au succès aussi la vie. Beaucoup tana na bango. Mais ba mtu se bele bazo lo baloba da ba ole ka ba lo ba. Ah ba la kaka. Celui qui est le début hein. Celui qui est le début. Bon si que ba ki bambuliste était na menga bien. Na menga bien. Rachou la rachou de la presse bazala qui na bango bambuliste te na menga mabe te ma chérie hein au moins sur aux ambuliste aux âmes panzi sango moi nous aux âmes panzi sango soit na caméra te soko le bité au moins raneti atozo bela au moins na ucho bima la maladie à ma crasse moko quand même copé maté médecin singai banda ko sala ba gymnastique actualité moko avant clip ya Masie Bima na mona kika lokola na prison centrale tala na sala live na toka lokola mai lokola na yebiki wana za musala na ngana mitiaki na caméra na sali et puis na kola ba émission wana za ki lokola délivrance nanga tango na silisi et salinga vertige après na fandi santé na ngezengi normal lelo ngana telemi donc soko za mapanzi sango ya soko sili micro te soko sala émission te aux ala liste commande liste akelela que viatike la bango bata ezandini esimbate tous affrontés na monde andu le toi ba collègue ya honte le ba monde à presse atayo sala bazani le ko muto wa nini jo akabengeli a collègue nanga malgré sa père a collègue tous affrontés dans monde à presse que le meilleur gagne dans monde de musique Kofi ana camarade ana collègue ana rivalité à légende mais le rôle azaka na ndulu on s'affronter na ndulu ndulu na bezate ou toi le latte s'interdit de pleurer voilà merci beaucoup fidèle abonné de JK TV News je vous signale déjà à votre dans la Taïfa JK de la presse nous un peu sur la pour la côté et merci d'avoir aussi partager parce que liker voilà nous s'abonner abonnez-vous massivement likez partagez voilà des fois ça na à côté ce budget de la question c'est ça et donc au monde va te voir au baquet les gens la mission pour faire le milieu à Pessi papa la mission faire rigoler makambo à Pessi papa la mission faire rigoler makambo à Pessi papa ayo qui s'appelle artiste la mission fallait pour pas passer bah comme mususu Rachou de la presse aux tanga au bameno bien non dans ça exactement qui est la même chose au bameno bien ma chérie ma chérie au bandaki na bien ma chérie au bandaki na bien mais non mais pas c'est normal soki au moni na soki na ki lisolo ya balabala na pesa ngo motema te ba ko soki Rachou bakangi jika la mère des nations quelque part à Zoïba soko moninga été chango entre parenthèses soko moninga ndima ba obayebi tanga jika na nyonso mena wana longola ye tanga jika na nyonso mena lukuta longola ye et ce qui bazolo ba c'est que ba comprendre que vie aza présent la vie ya petit na ye petit aza présent na vie ya vie na ye c'est là où bazolo ba ke leki banga mikolo mwana to sababoti mais quand on peut artiste msusu bato sakada ba mikolo bato sakada ba boti lokola artiste na biso fali tout bato saka pas na biso les gens ko solo mile
Yende lobby, on a levé le côté, yende lobby, on a levé le côté, toujours les talisonnaires faire rigolo à la lobby qui est non, pour faire le midapesi makam. Ouais. Maintenant, rejoindre Batawara Bala na Olobawi. Tout comme un grand monde à Batawara Bala, oui. Ce n'est pas pesi makam, parce que Nicolas papa est 22 ans à Langona. La génération là-bas, parce que tant que tu as ma solo, tu as qu'on fait le midé, parce que qu'on fait le midé à la légende. Mais Nicolas papa est 22 ans à makam. Maman est tenu à l'opélé, tenu à l'opélé, maman est tenu à l'opélé. Oh, sakana na biloko wana. Maman est tenu à l'opélé, maman est tenu à... qui fait nene, tika. Papa Hervé, papa na passe. Ana makambu yaya, naturellement. Mwana mobali wana za leader. Montant le tangi papa Hervé, aza leader. Aza leader. Pourquoi aza leader? Leader à l'obakate. Jika a confirmé en gros qui est Eza solo confirmé mais d'après si fait la makam. Na confirmé le côté parce que faire la besoin la makam. Aza na makam botama. Au moins il fait la. Au moins quand azo beta Didas Arena. Ba sala e banko. Mais faire la kisa ki ngana nduliste. Ngana nduliste, na nduliste. Ba musicien baya baya te na obeta. Bato basunganga ba epolanga baya te na obeta. So ba on va passer bongo kende bongo. Impolitesse côté ya bango. Et le bakene ko zala impoli ba singa papa te ba singa mentor te ba singa mutala kisako nzela te. Ba touchaka mutala kisu nzela te. Jamais de la vie. Lokola bango telle pourquoi bala le la kamoto la kisa bango nzela kusin bango bakozwa le goti est-ce que Fally a fini la Kofi? Bien sûr ça je vais maman ma chérie laisse-moi vous dire la vérité est-ce que batanga la ke Fally ni mtatindi biso to fini la Kofi to peza kana na sa mama bana mibale bana manga bake finga voisin. Premier jour, bien éduqué, moi na Gilbert, na levé le côté. Deuxième jour, ba fingi voisin. Voisin bimito, bana voisin ba bini, ba pekisa bana na yo. Bana no bazo finge la biso mama e. Bana no bazo finge la biso papa e. Nga na levé le côté. C'est que nga mna si ba bana nga bongo te. Likolo nango. Na zubana nango impoli wana. Na tomboli bango likolo. Et là qui c'est que bazaka d'accord na makambo ele kaka. Pour na rotu ko loba ke non, na ko loba pe oui. Mais ça je peux dire que oui parce que nyoko mo côté ele kanaka parce que les mêmes personnes wana bango de tomona ka bango na poto bakena poto. C'est les mêmes personnes bazali ko dénigrer mo ko finga mo pa au matin midi soir bango wana kaka ndoto zo mona bango baza je confirme malgré yemoko abomba na pour ne pas que bébé ça imagine même vis-à-vis à la sponsor bazaka la bango parce que le même sponsor le même mais sœur wana bazaka ka même bateau bazala ka côté à mon pao cela veut dire que non ba touchaka na le côté ba touchaka rachou ba touchaka moto à l'action zelaté en plus il faut faire attention moto a son mai bata sali mabe gumba mukila tikaye je ne suis pas écouté en Anzela, à Kobo, ça n'a qu'à faire avec le mabé, à couper ce bonjour. Mais ce qui sont dit, c'est lié. Et bon, banana makasi. Alors, faire regola, ils attendent la génération, ils ont savouré. Bako fait la fierté à Mokana, ils n'ont subi la meilleure saranate. Bango ibali. Na le milieu, baza bango ibali te. Tozana papa ma passa. Fabrigas les maestros. Vous avez artiste la vision petit Fally papa. Ah, je sais la paix. Ah, je sais la paix vérité moi kana biso yaya. Ngana za comme les autres étaient. Eza ko sala paix artiste munene yaya. C'est les musiciens internationaux. Ça c'est la vérité. Mais ce que nous refusons chez le Fally est ça utilisation de mal. Utilisation de détruire pour gagner. Si ce n'est pas lui, pourquoi? Chez toi, il n'y a que les gens qui insultent. Chez toi, il n'y a que les gens qui font beaucoup de mal. Chez toi, il n'y a que des manigances. Chez toi, il n'y a que des gens qui ont de mauvais cœur. Pourquoi?
eloko wana nde toza kolinga te. Mais la personne qui est Fally Ipupa azali artiste place nyonso akokende ezali bendele ya 243 ekopepa eza bendele ya pays mosusu te. Alors pour ça là aza ndiliste munene mboka na biso ayebani na fiti mobimba ayebani. Alors tala lelo afo national bazalaki tomonaki Fergola tomonaki Michael Jackson de l'Afrique il suit bazalaki wana bilemo ya gamo pour le champion l'unique le number one depuis le temps jusqu'aujourd'hui. Ma histoire en musique te beti calcul même l'école ma professeur à l'université boyo kaka sans fanatisme sans quoi depuis le temps jusqu'aujourd'hui Koffi Olomide il reste le number one sur tout le plat en a concurrenté la valeur naïe est intouchable est incomparable est inimaginable il reste le meilleur. Alors dans ces cas là vous ne pouvez pas dire que non via Kolatiki la bisono travailler comme levier. Et ça, l'album, mon côté, il déclaré que via Tiki le musique jamais. Comme on a 25 ou 26 albums via comme, tout le temps, on a générique, tout le temps, on a featuring, bon, on a fan de le via Tiki la musique, l'album, moko, via Tiki la yo. Ça ne va pas, non? Voilà, des fois, si je comprends bien, la question a posée par rapport à Olobi, Fally Ipupa amankaka. Papa na biso Koffi Olomide légende siko lelo soki ke aye atie caméra na wana abimi passer na peut-être Koffi Olomide pardon na makambo oyo eleka to pe parce que to comme la polémique belé ba fande ba ko sani ba ko mika mpe ko loba na sima ba c'est ce que lelo to loba c'est ça abimi aleka asinga Koffi Olomide pardon est-ce que papa na biso Koffi Olomide attaque légende ya musique na biso est-ce akolinga. D'abord, ma chérie, pour te dire la vérité, mon père a un problème n'a été. Ce qui est un musicien à Congo, on a 40 qui n'était Koffi Olomide. Ça, je te dis la vérité. Au moins, on voit dans un commentaire. Oh, ceux qui n'ont pas dit, à le kuta, au moins, on a un commentaire. Ceux qui est un musicien à Moka Nabiso, à 40 qui n'était Koffi Olomide. Parce que ceux qui Koffi Olomide à 40 qui mais le plus homme a le tondi. Ça, c'est la vérité, Rachou. Oyebi bien, yonanga toyebi. Mais le prison makala est tombé. Ce qui vraiment, en réalité, Koffi Olomide qui rankiné, mais le prison makala est tombé, plein à craquer. Parce que c'est tout le monde, même la poto. Koffi Olomide a sa double nationalité. Il est français, il est américain. Même la poto, même les États-Unis, là où tu es, à Roko Poto, plainte. Partout. Mais pourquoi le monsieur ne le fait pas? Pourquoi le monsieur ne le fait pas? Parce qu'à Yebi, je suis légende. Bon, ce qui, nous y a Bimissa, Batoubaye Baponaye. Mais là, mon peuple sans si à l'élo Congoté. Ce qui est Salema. Et Salemi. Ce qui est Salema. Est-ce qu'ils ont obligé? Ils ont obligé, le problème est que, dans le monde de la musique est bêta. Que tu candides au Salama Mabé. Soka koya mais pas au azakarantinyete et puis mon père soka le bilelo peu importe façon ko le belango soka saleki aleki azongelango lisute. Voilà fidèle abonné ya Jika TV News nous sommes déjà presque dans sur émission la biso merci na ba onyoso balanga ki biso ba partager ba like ki Jika de la presse un mot de la fin parce que non on va d'abord signaler on a biso le mot de la fin on a onyoso qui est pour le merci beaucoup mot de la fin nangai en tant que mopanzi sango to fandi pe na mopanzi na biso ya sango azali koya ozotala so moni Rachou de la presse au moni Jika de la presse donc ezali balobaka ndenge l'école de Jika de la presse de comprendre que na pe na komi le roi mopa ou quoi na pe nazobota et na bota qui déjà nazobota toujours rien à dire. Merci beaucoup na monde la musique botika terme on a na monde ezobendwa mingi eza terme ya bato ba eshua eza terme ya bato baza ba inapte eza terme ya bato ba yebi musala te eza terme ya bato baza ba paresse travailler yaya on a posé aux questions yaya Koffi atikelo musique na album moko Koffi atikelo musique na générique moko Koffi atikelo musique yaya na loyembo ka moko bimisi yango ka Koffi atikelo musique yaya
hein betata mo di album ko bongo ndolo ba ko fatikelo musique ya na album ni bale ya ko fatikelo musique eza pema ya hein ba tuloko ba ko fele mide bazo mériter ba respect na biso wana toza ko senga na bino moni bato balanda biso na JK TV News bolanda biso 100 bolanda biso 300 bolanda biso 1000 bolanda 2000 boye bato ko fele mide azana besoin ya respect na biso ko fele mide azana besoin biso bato tolambaka ye to respecter tozali ko imposer pe ko reconnaître que RDC République démocratique du Congo si bino boko sala yango te banani bako sala yango au cas où na Côte d'Ivoire ko fele mide za roi na Sénégal za roi na Cameroun za roi mais na mboka na bango na mboka na bazo mone papier c'est trop dur alors vous êtes obligés de les respecter parce que azali légende ya mboka na biso ko fele mide azali légende ya lipa na ngubate lipa na mwambate asali vraiment moto a mérité ba respect na biso a mérité ba ingeta na biso a mérité to pesa ye place na ye esengeli to pesa ye on na ko le baisa que musique eza guerre bale baka bituma banjoko matiti nde mona pasi biso omoni ndenge nga naza boye na olobela mopao na olobela pe na bato ba osala musique sans haine na kuki koya kofinga moto mpona mopao te seke nalingi mofelo mide te biti na ngeza mpona betu kofelo mide biti na ngeza mpona bebisa image ya kofelo mide alors so nalingi kofelo mide esengeli nga na koloba misala ko folomide c'est là où je vous dis vous devez respecter ko folomide parce que le monsieur a fait beaucoup la musique na biso ce que zala ki na poto mais basi ba décorer parce que le monsieur mérite koto wana la pesa maman Olive merci parce que avant papa Lutumba Kembe maman Olive a décorer qui a pesa ki ba lukumu alobi avant yo kufatika ngana pesa yo lukumu alors Bopao azopesa na yebi bopesa ye déjà parce que azali ambassadeur atambola kana passeport rouge donc ya zara besoin te que akende l'ambassade ya la kalamuki nazo kende na pays bo salini akei azo mériter ba respect na biso merci beaucoup na bato balinga jika ona kosenga bino bo s'abonner pour mo manquer na news ata moko te ya jika et boza la brancher bientôt bokomona ba nouvelle les oya hippodrome ezali koya concert ya Mobange concert ya ne histoire ya mopao songambeli après ça qui peut va programme ba concert to ko ko le lango à la prochaine merci beaucoup. Voilà, merci beaucoup Dada Taïfa pour notre disposition qui te me café pour partager mon bouquet. Merci aussi à Favousement derrière la caméra et bah on news dans la poste il y a marketing, il y a publicité, il y a la maison et bon contacter juste numéro ils la afficher na JK TV News pour vous la cité et pour ça na poste ça c'est la publicité il y a biloko na yo peut-être aux na poto aux a na Congo contacter juste JK TV News pour vous la cité merci na ba on news balingaka Rachel Mande toujours na kombeka kobosa na binoté bon like ou partager ba émission na biso à chaque fois à chaque moment tozo kota soki nzamba zongi te tokutana bino balasima bye bye à la prochaine.